Azali jamais akoki kopesa acteur ya libanda principal na groupe na ye. Faut kaka mwana ndako aza jouer principal po arepa tombola bana. Pour preuve, yango tomona befe yango nde toloba boye, etombeli babintu, bafego, babasilio, bangoi, Shadrak, baprésident Nzolani la Sainte. Siko mpona film kaka ya Efela, il faut alongola logique ebanda kotisa, alongola yango. Atuka mona actrice moko te. Sasa biataka na poto na moto Charlie Malula na bolingo na bien. Mpo nini makambo kaka ya baactrice bana ya poto esimbi te nde bolobela yango? Baresi, je te préviens, mon frère, je te préviens, Baresi, na regretté un jour oyo Herman autaka poto to mosu na monene oyo Baresi aliaka na shaba na kwanga na mbongo ya Herman. Elelo Mexique amona peut Herman ezali ayamba Efela, akoki koyamba Efela ya programme te, parce que Efela aza artiste, bakoyamba ye. Mais quel genre titre oyo te andaka Herman na repa elombe komesa Herman masanga na olinga Herman mingi na ba isi peshanga to Herman asali groupe kuta abwaki Efela kota ngambu na kota na bondela Herman na kiza mwe pour te zwaka bi te so nazwi ye tomesana na ye anota bambrema bi te zwa ye. Lelo Herman Kasongo napesi ye raison, parce que alabanaki atia bambrema na groupe na ye. Obula Herman Kasongo ndeni Efela aza gwa Herman te, binto agwa Herman te, babunene ndeni ngai nayebi bagwa Herman babune bilema nde mo bapembe wana nde so bazalaki bapembe na ngai mela mula ngai ndima lokola ezalaki bato bamundu babinto bafela te yango te. Ozalaki fanatique, okabela artiste mbongo, olingi artiste awanga mobali na yo, artiste aboyi, aleki artiste abali na ye Brunel Bilama, ma femme Bilams, aleki baproblème bebebile efe bati nde bambongo. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux à nous suivre partout dans le monde entier, toujours sur CL News TV, mon PPSIK de Christelle Rose Mamilrenou de la presse congolaise, que j'ai dit un grand merci à toi, un grand merci aussi à Air Max Tadi pour les images, un grand merci aussi à Goloa Mayala, un grand merci na ba internaute nyonso balandaka biso partout dans le monde entier. Merci beaucoup à vous. Abonnez-vous toujours massivement et ça a plaisir kande boya ebele. Merci également particulièrement à toi Papi Nzola Miso et à toi aussi Rocard Miezi, le mignon garçon depuis la Milouza. Merci na ba nyonso vous aurez toujours branché, scotché pour na kolanda biso partout dans le monde entier. Aujourd'hui, je reçois pour vous Suprême Gogan, Suprême Gogan oyo bosepelaka na ye partout dans le monde entier par rapport ya Mbutu Mbutu oyo ekoti na groupe ya Herman Kasongo, que je salue en passant, azolanda biso sikoyo. Donc merci na yo, mais tonto Solane en tant qu'attaché de presse ya lobela vraiment makambo nga nabaki ngai nakoluka bato mosusu te, faut naluka Suprême, parce que ye nde azalaka litoyi basola de temps en temps na Herman Kasongo, nde akoéclaircir biso qu'est-ce qui se passe. Ekomi ntina bitumba entre Bintu na Ofele, ekoma bakolonga basuspension banini banini. Donc on va découvrir ça seulement sur cette émission avec Gogan Suprême. Bonjour Gogan. Vanessa Musao, mwana bato ya Nzambe yaluka na problème na motu te. Bonjour à bandeko nyonso baolanda nga partout dans le monde à travers Cell News TV et bonjour à toi Chrisel Mamu masa na nga moyo ya ntongo ya kati. Bonjour à Herman Kasongo Molimo Ebenezer Motema Bunel Bilama, Bunel Bilama, papa na Prince Preseka Ninda. Omoni soki Prince moto Yesu Masiya abotamaki, monde eninganaki. Omoni soki Prince abotami, ezalaka bongo. Donc makambo oyo toleka sikoyo ezalaka koannonce mbotama ya Prince Preseka Ninda, mwana Herman Kasongo Molimo, aye na mo bambrema bambutu na ye. Donc voilà quoi. Boni santé? Pepe leka ndenge omona. Suprême Gogan, qu'est-ce que tu peux dire na comportement oyo bato baza na baregret makasi entre Herman Kasongo na baactrice na ye, hein? Nde toyoki barumeur nyonso, mais todécouvrir yango, qu'est-ce qui ne va pas au juste? Parce que nde ezokendela boye, ekende mabe. Tu peux dire quoi déjà de le début ya émission et puis tokota na mozindo mpona motuna na biso? Bon, rumeur etikalaka rumeur, rumeur, barumeur to neti nga boye, rumeur na nature yango mpena ntango koloba vraiment trop te, parce que yo mo obongo de rumeur. Qui dit rumeur, qui dit bilobaloba, qui dit oyo munu alinga aloba na ndenge na ye. Vérité. Non, eza rumeur, eza rumeur. Et puis Na bajaloux bakoti na makambo yango oyo bato kointoxiquer Efela, aloba babêtises na émission na koma Herman Kasongo. Molimo Efela na rien à voir na Herman Kasongo. Efela azalaki actrice ya Herman Kasongo d'abord, azalaki na fanatique ya Herman parce que azalaki actrice ya Fani Masudi. Andaka Herman na repa elombe komesa Herman masanga na olinga Herman mingi na ba isi peshanga to Herman asali groupe kuta abwaki Efela kota ngambu na kota na bondela Herman na kiza mwe pute zwaka bi te so nazwi ye tomesana na ye anotia bambrema bi te ezwa ye. Lelo Herman Kasongo napesi ye raison parce que alabanaki atia bambrema na groupe na ye, atia mbrema na groupe, ozo comprendre. Donc rime atikala rime na bajaloux ya maboke na biso, na bajaloux nyonso apoto oyo Herman alingani bango te. Ozalaki fanatique, okabela artiste mbongo, olingi artiste awanga mobali na yo, artiste aboyi, artiste abali na ye Brunel Bilama, ma femme Bilams, alekoki baproblème ebebebili efe bati nde bambongo bati nde bala loba boye sala boto odéstabiliser bato ebele. Yo moni commentaire te, yo sikata commentaire, banso baofinga kaka, eza bamagui moko esalama wana. Mais bolonga te parce que naloba yango, tant que moi suprême quand je suis en vie, moto asimba Herman Kasongo azala te na Kinshasa parce que aza na Canada. Lelo naza attaché de presse na ye. Eza bien te oza na foyer neloko Herman bongo. Herman abala, atu nde mona biso te, abala, aza mpena marié, abota, aza na foyer na palais. Actrice moko alongo chez botindele mbo po afinga ye na internet, mpe boyambaka bango otie mpe titre ya buzoba. Baresi, je te préviens, mon frère, je te préviens, Baresi, na regretté un jour oyo Herman autaka poto tamoso na monene oyo Baresi aliaka na shaba na kwanga na mbongo ya Herman. Elelo Mexique amona mpe Herman ezali ayamba Efela, akoki koyamba Efela ya programme te parce que Efela aza artiste, bakoyamba ye. Mais ke jaka titre oyo te, ke jaka miniature oyo te, koma kokoma mbutu butu bitumba entre Efela na Bintu baola Herman Kasongo, otie photo Herman Kasongo na miniature, Bintu na Efela mopanzi, tandis que yo ozala na Herman mpo Baresi azala na Herman, ayebi ke eza bongo te. Mais pour créer vos buzz, babilo eza nango ntina atiango et puis babenga Herman noko lande mission na créer ka buzz, omo babiloko yango. Donc yo ocréer buzz, oui, abenga Herman na téléphone, akomela Herman lande mission asali nde Fela bobobo, abenga ye. Et puis ti lelo Baresi ata mona baacteur Herman bapesa bafeko bateka bambiki, azalaka na bo bamasa na ye, okocomprendre. Pour okocréer buzz ya likambo mo oyo oyebi ke eza bongo te, otiela mpe titre pour créer des ennuis na bafoyer ya bato, na bagroupe ya bato ya babêtises. Babêtises, mais babêtises yango, Suprême Gogan, bino nde boyeba internet mpo Herman Kasongo mpa koyeba ebongo ndenge nini bato bakobunda ntina batournage. Bintu na Efela babundi na tournage. Ebongo ebongo eza mbala liboso oyo bastar babundi. Héritier Watanabe abandaki kobunda, fait partie bato banda kobunda tosele Oscar bitu Bikington, bastar babunda so esimbi te. D'abord mpo nona mpona oyo Efela babunda, Bintu Efela nepi na kati ya groupe de Herman abenganaki ye. Est-ce ezalaka bato babundi, obengani moto, otiki mosusu, seke bapesi ye privilège? Nabi boye, Efela ti babunda, Bintu azala na groupe, Herman da alongola ye groupe. Et puis ezali tournage ya Fatu, Efela aza mokolo, Bintu aza mokolo, bamike te bomo bayebamani babundelaki. Herman Kas Herman Kasongo ndeni Efela aza gwa Herman te, Bintu aza gwa Herman te, babundele ndeni. Ngai nayebi bagwa Herman babunda bilama nde mo bapembe wana nde so bazalaki bapembe na ngai mela mula ngai ndima lokola ezalaki bato bamundu babito bafela te yango te. Réalité ke ye abande kosoutenir Herman, bafilm ya liboso ye moto asala yango nyonso wana. Est ce que moto akoloba yango pamba na télévision? Asala yango par rapport à quoi? Parce que Herman akoma film, Herman aza le seul jeune oyo na groupe Elombe bapesa chance akoma film. Bana groupe Elombe bana ti sikoyo ndenge alongwe esala masusu te. Akoma film nene oye moko bien, akanda bango ye mono bien. Siko asala Herman na nini? Neti na nini asala Herman? Neti na nini asala nini? Asala Herman nini na film ya liboso? Apesa ye mbongo. Ye azoye mbongo yango wapi? Apesi ye mbongo aproduire bafilm. Aza productrice, mais sikoyo ami produit mpe sikoyo so aza productrice, ami produit sikoyo mpo mono eza lokuta. Film nono ya ye moko oyo vekota epa Herman, moto apeki mbongo Herman eza koti mpo asala film. So aproduit film ya Herman nde nini? Osi eza film nde mo akoproduit yango te, eza barimaka buzoba, aza intoxiqué epa bato babatinde bambongo na poto afinga Herman mpo banui Herman na bato maboke ya mitema mabe na Congo awa ya mitema mabe. Ocomprendre? Maboka mitema mabe te na Ngoga. Bino na comprendre si bato ya théâtre mingi oyo bazala intérieur ya mboka, pourquoi bobimaka na baactrice na baactrice na bino? Mpo ecréaka toujours baproblème, parce que babi bavérité, ata obomi yango ndenge ndenge nini, sukasuka ekobimaka, bato baomona yango. Pourquoi ecréa bino ka bolingaka baactrice na bino, bakoma owela bino, bakomosala oyo tosali bese boye na boye, moteke ekitisa na babasi na bino boza na omona na kati ya bandako? Non, ekitisa motu te. Et puis so olobi ndenge wana, nga na boyango, parce que lelo président V12 apesi mboka na mosika, alinga sisi na groupe Maboka, bala ya tie na palais. Ocomprendre? Baza ebele oyo otanga bakombo, ocomprendre? Baza ebele makasi. Eza teke balingaka baactrice. Non, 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 bo baactrice baboyaka te. Mpo wana bango nde baartiste bayelaka baprésident, bachef na groupe. Totia ayebeki nde nazoya boye, fona bima na chef mpo natwa makambo. Nde ya José de Londres nde bobetelaki yango sete ya de Londres. Napesi yo mbote. Ezalaka oyo bozongisa lelo actualité bo amena na actrice na ye, esali bo, esali bon te, mama. Sida Bilele atoka mona actrice moko te. Sida Bilele azalaka na poto na moto Charlie Malula na bolingo na bien. Mpo nini makambo kaka ya baartiste oyo bana ya poto esimbi te nde bolobela yango? Mais awa mpe esimba te, esimba pe te, bato mpe esimba te. Yango esimba. Nasali constat moko: so ezali bato ya poto, baartiste ya poto babebani na basi na bango, bosala baémission, mais awa bolobela yango te. Mpo wana eza bolingo, mama na nga. Ekoki osimba, ekoki mpe osimba te. Soki esimbi te, on ne force pas l'amour. Okoki trop kufa, okomprendre? Biso esimbi te, esimbi te. Totika komarcha bamo. Ata awa songo tona mwasi na mobali, namonoki evase, mama akende, esimbi te, otiki, eza bongo, tokoforce te. Donc ye de Londres esimbi te, atiki. Aforce pourquoi? Aforce pourquoi? Wana bani akende poto, eza normal. Nde naza boso bamitenga Lubumbashi, songo to mwasi olanda na Lubumbashi, olanda na Lubumbashi. So nabe mwasi Charlie Malula azalaki ata moto ya Swisse, ana kanda Swisse, babali na jo na ye, fo jo asani fo dépasse te. Mais elobi teke so mabe ekoti nde esaki tochange makambo yango te. Non, nde kaka toboyaka basi na Kine, nde toboya basi na poto, to esimbi te. Donc eza différence te entre koboya mwasi ya poto na koboya mwasi ya Kinshasa. To eza bolingo, boti kosepara yango. Poto ou Kine, eza bolingo. Soki agafe na poto na boya, soki agafe mpe na Kine na boya, eza normal. Mais totoloba, est-ce que réaction ya Herman Kasongo, pourquoi ndimi su abanda osala, adémarrer su? Adémarrer nani? Non, Herman akosala émission mpo adémarrer Fela te. Asali émission to. Herman asali émission par rapport à bafanatique oyo basepelaki te par koyoka efe alobi, bakomantaki mabesi Herman. Nde balobaka, bayoka litoi moko te. D'abord un, Herman Kasongo alingaki kosala émission te. Nga mutu nayebisi ye: "Papa, soki olobi te, mama eyemata kaka." Bafanti ba bafanti na biso, tosala mosala mpo na bango. So bango mabe mpo na biso, seke mosala ekufa. Tokesaka bafanti na biso makasi. Bana droit osilika soki baki mwana moko alobi likambo contre papa, alors papa mpe asala eloko moko boye, ameka mpe koexpliquer mpe makambo ndenge elekaki. Voilà pourquoi asalaki émission. Pour preuve, asalaki émission ekotaka na chaîne na ye moko, asalaki émission place mosusu te, aexpliquer makambo ndenge ezalaki. Et puis abike ana pamba efela te, ata mwana na ye toujours asouhaite babonne chance esika kei. C'est normal, ya normal faki arépliquer mpe moke par rapport à fanatique, par rapport efela te, mpo soki par rapport efela, ye mpe yango afinga efela. Par rapport na ye, toyoki par rapport yango direct na ye. Non, azo expliquer bafanatique likambo mwa moko efe alobaki, nde alobaki boye, ezalaki boye, alobaki boye, ezalaki boye. Apesaka mpo bafanatique, fanatique azalaka wa, fo koexpliquer bafanatique bafâché: "Ozali mabe, aza mwana bobobobo." Emona yoki yango, il faut leka mpe aexpliquer mpe bafanatique: "Talanga asali mabe, tala mama ezango, eza boye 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 boye." Ezaka ndenge wana ya normal. Towanakisi mpe bafanatique so basalaka biso, tokolinga te basilikela biso. So likambo ezali, faut expliquer bango, eza normal. Toyeba lokola baswanaki Herman Kasongo, parce que bana mibale baswani, pourquoi kolongola moko, kopesi kolongola moko, kotika mosusu? Fale bango nyonso bazala puni, parce que likambo basali eleki partout dans le monde entier, bato nyonso bamoni yango. Pourquoi koprivilégie moko, kotika moko? Efela alongwe na orgueil na ye. Vanessa Otanga, suspension indéterminée ne dit pas que tu as quitté le groupe. Si on te suspend, babi ozuti peut indéterminé, okozonga lobi, okozonga lobi, okozonga après, il y a après 6 mois. Eza indéterminé, bape délai te. Bapesi Bintu suspension indéterminé, bapesi suspension indéterminé. Ye amoni ke aza danger, bakopesa yango te, alongwe. Siko basala ndeni? Basala ndeni? Mais ndenge toloba boye, ti siko Bintu na suspension. À part émission oyo bola na Cell News vendredi, yaka na ba 9 heures, tokende repa Herman, okofilme répété Herman, olobana basecrétaire batikali awa. Tu vas voir que Bintu n'est pas là, aza suspendu pour na portefeuille. Asengaka akende portefeuille mpo afantine, akefana na fantine, parce que aza suspension indéterminé, ayebi te akozonga jour nini. Voilà, so ye basuspendre bango bana nzela moko baindéterminé. Ye amoni ke esimba te, ata na star. Basala ndeni? So eza te, balongwaka kaka, alongwe. Alongwe jamais, alongwe te, tokoyeba ngo kaka nde olobi ke toko. Non, alongwa ada na groupe ya Jorvi Mwanda. Napesi ye mbote ya mosika, mwasala nga Jorvi Mwanda, moto mobimba ana groupe ya Jorvi déjà. Efele alongwe, arépété daye kuna. Sikoyo eloko po esila hémorragie oyo, parce que déjà eke makasi, rage eke makasi, parce que Gogan toyebi te rage wana ekosila ndenge nini. Nabi papa, ntango abotaka bana na palais, ayebaka te naboti nani oyo ndoki, nani oyo, nani oyo, nani oyo boye. Mais lokola papa asangisaka bana nyonso bakola, mpo so ozalaka nde oboti oyebiki oyo ndoki, ntango mosusu mpe olinga osalisa te. Mais lokola toyebaka te, lokola Efele abibi, lokola nakoloba nani, nioka na groupe Congo, mambo asali siko, oui. Popole makasi bwa mioko anyoka ndeni, peut-être elle peut avoir raison. Yokanga, Efele aza moto oyo ayebi Herman mieux, je le dis bien. Na bandi koloba boye, Efele ajoue na groupe ya Fani Masudi, ayaka kolanda ici pêcheur ba Herman Kasongo na répéton, lokola fanatique na bango. So basisi bakimi masanga na ba, apele masanga na ba, ocomprendre? Herman asali groupe, akomi tu artiste ya Herman, donc ayebi Herman mwa bien. Herman aza motu moko akokaka choc te, atombokaka mbangu. Herman akodese likambo na kanda mo, ntango akovanda, adosaka na ye, abongisi. Ntango papa bino suspension indéterminé, vanda zela nga bino nafandi boye, naza coordonnateur ya HK, no ya chaîne ya Herman. Mais ntango awuti poto, aye, alongoli nga coordonnateur. Est ce que naleki na émission mpona nabaka Herman aza fo alongoli nga coordonnateur? Ajuge bon que non, yo kotraverse na coordination te, tika attaché de poste nanga, kota bémission non, travailler, c'est normal. Jour ye moko amonaka te, il faut kaka ya coordonnateur, nazo coordonnateur. So ekomi ke bon, Vanessa, mpo nini na nga nabenga ngo c'est du Congo oyo jamais artiste alongo na Congo awa sans kafinga leader. Eza na musique, eza na maboke, eza partout. Soki olongo, eza fo finga leader. Pourquoi eza bon? Pourquoi nga mpe alongo apanga diadiadi moto mo prêtre omoni na Congo awa, ntali nga te na maboko azala te, amema bagroupe na Bangola, Bagabon, partout na maboke. So olongwe na groupe, fo fingaka leader, olobaka mabe. Bon, nabi baraison oyo efe alobi siko mpo banaka alobaki yango te, kiyema aza akisi afrenaka ngai bobobobobo, mpo banaka alobaki yango te. Totoka kolongwe ndokelekaka ti mpo ema aza akisi afrena, badelifaki ye kutu. Oui, mpe na commentaire oyo ya acteur na ye wana, parce que réseau namoni eza mwa bien te, nga mpe nalakisa ndenge afini en même temps. Non, wana aza nga loba wana aza PD, wana aza PD, apd aza motu oyo aya groupe kutu ya Elombe, bazwa ye te. Donc moto abilisi na maboko ese ye na bongo ema ezaki ye na maboko, asala ajoue susu te. Et puis preuve ane ake poto na nzela manekina, amaneke na poto, artiste comédien te. Tobeta ko masolo a te, tomasolo bacomédien, pardon, ye aza mannequin. Comédien azaki. Na film nini? Apa bafilm oyo ema bimisaki, asala tu film nini? A mannequin ya okopo, eza normal mannequin afinga na ye Herman, parce que aza na impoli, eza yango normal. Donc yo nalobi eza impossible papa oyo aboti yo, soki problème fo finga ye. Mais na art ekomi nango normal, so moto alongo mpo wera, afinga kaka wera, aza na kisi. Mais ntango ozala mpo na ye, bato bozali ndenge wana, omoni kisi wana te, omomonoka siko Efele alobi ke banéglige film na ye Herman, comme groupe na groupe Congo. Congo alobi nini? D'abord de 1. Efela ya komona ya mboka, bakoma ndako te, baprénom te, bazwanaka bakoma mboka bango tout. Ozo comprendre? À part wana, femme ya Congo ezali jamais akoki kopesa acteur ya libanda principal na groupe na ye. Faut kaka mona ndako mpenza jouer principal po arepa tombola bana. Pour preuve, yango tomona befe yango nde toloba boye, etombeli babintu, bafego, babasilio, bangoi, Shadrak, baprésident Nzolani la Sainte. Siko mpona film kaka ya Efela, il faut alongola logique oyo bana kotisa, alongola yango mpo faut batia mobali na théâtre ajouer principal. Non, alingaki batia mobali na théâtre ajouer principal na film na ye na groupe ya Herman. Herman na business, c'est impossible, parce que yo obiake non, na groupe Congo batiaka principal kaka acteur ya groupe Congo. Mpo bisa baacteur na nga, parce que bana baka mpo baseconde nga. Elle s'est fâchée avec banager film na ye, mais non, ata président ya groupe eza ye. Okocomprendre? Ntango amoni ko yo te, batene principal oyo batie moto kingani principal, mais non, abi moto akojo principal ate, parce que ata acteur ya groupe te. Efela alingi batia mobali na maboke acteur principal, so ekosimba te. Nini yo mpe bokomoloba? Mobali na théâtre, mobali na théâtre. Mpo bino mpe bolingana bino na bino. Te, nga nayesaka bango so nalingi yo boya mpona tokobimaka mpona tiki na nga, naboya nanga mwasi nanga mpona moto ya maboke te. Bafille ya maboke omo mama Efela osala te, c'est des filles de maboke oyo osala, bazalaka bongo. Soki alonga pa Herman, mama nanga aloba ngo te. Yango emo na interpelle bafanatike na biso, boya kotomboka mbangu te, bokomata na kanda te, parce que mantu il faut osala baanalyse. Efela a fait combien? Plus de 3 ans na groupe ya Herman. Kisi wana amonaki yango te, mama mosusu alobi amonaki yango te. Kaka lelo po ye mo adécide alonga mpo bapesi mpe indéterminé, bafuti mpo mbongo epo bapetese wana poto oyo bato bafanatike ya Herman balingi Herman akoma mibali na bango. Herman aboya na ye bango, tina befele bambongo mpo badéstabiliser Herman. Moko akomelenga ya zela Herman azela kodéstabiliser ye, natindeli bambongo na ngai, akenda kobala mwasi mosusu. So oza fanatique, tikela fanatique yo, tinela mbongo lokola fanatique oyo na motema ona bula linga non. Donc soki bata ndenge wana, so ba 5, ba 3, apesa Efela mbongo, Efela finga, eza normal. Et puis namoni mpe bacommentaire ye, bafilme bacommentaire, namonaki yango acommentaire, nayebi komona ye omo quelque part Efela aza intoxiqué. Non, nga kofula ye te, nga kogana kofula ye te. Nga abwaka baloka ba Fredi Maleo, bamatoto kala mai, baedwish Kabwiku, trois fois star. Pourquoi pas nous? Anima koka, c'est qui anan anan yo ya minga émission betanga journaliste ya site nini? Merci Gogan, Gogan. Nalobela Karine Mokonzi, mama okosila no kala mingi te, parce que wa journaliste te, osalaka émission na téléphone boye, ekotisi botielanga tembe wapi po tisiko. Grâce Mbizi la sexy aza kaka, la sexy aza kaka, aza kaka. Christelle Mamuluba aza kaka makata ya poto, omaka sili komwabisa mikolo eza te mpo bakobeta ye papa afingeno mapala, bakobeta ye ya nde mona moto ndenge kombo wana avanda na pale na ye na mobali na koko wana mondele ya 80, bafandi kuna na pale ale, mobali na filme ye, aloba babêtises na kombo Herman Kasongo. Et puis awa komona na bafacebook, kofinga na bafacebook, yo kati nga na répondre, mais do répondre nga déjà. Soki o répondre nga te, vovano calme. Ntango ofinga Facebook, natia photo, bokoma tozati mabe ya lele, nati ndeni commenter na mise oso, nati ndeni commenter nali pene commenter nde ofinga nga wana. Niko alembi, olembi, afinga tusu te, akoma tusu te, ana 18 000 Facebook. So afinga na Facebook oyo, répondre, abloquer, afinga yo kuna, abi na ngai atuna géri ngai na géri cometox te. Nga ndenge na ngai nano mbila ye moko, mama géri cometox abanga mama nano mbila soda so oyaki tete, abeti yo bozo. Et puis ngai mona tano wana yo jour oyaki yo ata pilipili na okoto, afinga nga fort, momi yango amaso te foza na Facebook, akomanta, fingi. Soza journaliste, tia micro, osala émission, osala téléphone boye, oza émission te, mosala mobeba mama, bobebisa mosala. Après ntango ota titre ya makasi ya kani ya motema mabe, nani okuta alobi oyo bakota kuna kati boye, eza mama oyo olobi te mpo bosala bongo, moto ayebaka mosusu, botie titre mosusu, bosala bongo mpo wana. Osala bongo te. Bosala mabe ndeti oyo oloba Stephen koko. Alobi nini? Alobi Efela aza bagwa Herman Kasongo te. Merci beaucoup, Suprême Gogan. Tokomi na suka émission na biso, Herman Stadi. Oui, message nini oko lancer nanu, parce que yo oza attaché de presse, il faut po boma moto, hein, Suprême. Opesa pe Herman Kasongo ba conseil. Peut-être Herman Kasongo se sentir coupable ata na eloko moko to mibale, peut-être entre Bintu na Efela. Donc entre les deux sœurs, peut-être eloko moko boye mpe eza na kati wana. Il fallait puis moi je na préféré quitter que asala émission pour répondre Efela, mais quand même à répondre à longoli bango na groupe Kando Lobby. Qu'est-ce que tu peux dire na synthèse pour aussi cette émission na biso? Eloko na kointerpeller na bango, bafanatiques na biso, tosala mosala oyo mpo na bino. Sans bino, biso tokozala na biso te. Donc mabe na malamu ezalaka mpo na biso bato, mais bozalaka mbango kosilikaka trop te. Nazalaki bacommentaire na bino biso bomokotana bavie, bomofinga na makambo mosusu ezanga ntina. En tout cas, c'est pas bien. Herman Kasongo oyo bolingaki wana, oyo boyebi kene, pour preuve, bana Herman abanda art na ye, mbala liboso mambo ekoma na nkombo na ye. Aza motu oyo bato tobengaka saint, alingaka polémique te. Na biso Herman alongwa mpe Elombe, pa peut Elombe afinga Elombe te, afinga su nani? Ozo comprendre? Bintu ana suspension indéterminée, ye azali Efela. Mutu alongwe, asepeli alongwa, ata pa Jovi Mwanda, moto mobima na pembolo esika azali. Herman Kasongo aza makolo na Kinshasa awa na mois de juillet, aza na juillet. J'espère que conférence de presse moko ekozala, bino nyonso bokozala, bopose ye moko en face makambo oyo boloba, oyo tosola sikoyo. Mais oyo ezali important, oyo olobi ke asanti coupable, non, non, non. Oui, Herman Kasongo asanti coupable parce que azalaki na retard ya kozala na ligne. Bajour wana elandaki alors travail trop dur ya komaîtrise bana mibale, bakobasi na niveau ya kobunda te. Regret na yango wana. Soki ezalaki ke azalaki direct en ligne, yango amaîtrise bon. Mais esalami oyo ekosalama, le vin tiré, il faut le boire. Moto oyo eza te, oyo esalami. Donc Herman Kasongo, moi je te conseillerais de ne plus parler. Okuta commentaire ya mabe to ya malamu, zongo normal. Oza star, star balobaka mabe mpona balobaka malamu mpona ye. Soki ozo répondre trop, esala lokola ndeti olingo odiminuer. Soki Efela na Efela na bafanatiques oyo bobosa Efela, Efela, tu sais bien que Herman Kasongo aza makambo oyo olobi te, parce que oyebi yango bien, makambo oyo olobi te. Tu sais bien que Herman Kasongo asala parti pris te, parce que so asala parti pris, yo olingo obima te. So obima na poto, soki Herman Kasongo asala parti pris te. Donc sala mosala na yo, soki akosala baémission na komba, parce que Herman aza papa na yo direct ya maboke. Il peut aussi dire quelque chose ya mabe na kombo na yo, elanda yo tanso oza freiné, parce que abimisa yo na moto okende na souffle na ye. Oyebi te prière nini asalaki mpo abimisa yo. Ezalaka bongo na mokili. Donc respecte esika outi. Nayeke babato intoxiquer yo, ofinga, oloba oyo nzoko, oloba finga Herman, asala boye. Kofinga eza mabe te, mais et après? Nandimi te ofinga Herman pendant 6 mois, okofinga lelo, lobi olemba na yo. Mais aussi raison nini na Herman? Lelo Herman asola bien président Elombe, oyaka spectacle, omona président Elombe amata na podium, apambola mwana na ye, le seul acteur oyo alongwa afinga te. Donc botona baexemple wana. So olongwa na groupe etaka, fo finga kaka? Non, okoki mpo olongwa, ovandi no calme, mosala mosala na yo. Mona mwa malamu, mais so olongwa tofinga misu mpe kobaye yo. Voilà, donc merci beaucoup na yo Vanessa na ntango osika opesa ye nga. Donc programme yango wana kanga te, bota film na bino ya sika écrit par Herman Kasongo na bomino titre totuna semaine wana. Bozonga nde bomesana, bosabonner toujours na Herman Kasongo TV, boto bafilm ya bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Suprême Gogan. Oui, il faut boire Kalibanga. Ouais, c'est obligatoire. Merci beaucoup. Numéro de contact. Te, nga alingaka babengaka mpa na yo, napesa numéro na nga te, babengaka mpa na yo. Obanga basabola. Bananga kosabolanga e nga na Gogan, nga na mpena Gogan tembe, moto atembe taka nasukisi mwa mwasi oyo afinga bastar, tunga asukisi ye, amofinga na bafacebook, oyebisi. Merci beaucoup na Marc Tokala Mbai, sponsor officiel. Balobi Paris wana tout yo nde mokonzi, mama na nga Fredi Maleo, mon assistant social Fredi Maleo, wumela. Le 28 oyo, le 28 juillet, nabengi so na invité yo. Ozala caméra na yo. Marche de santé, pourquoi pas nous? Omoni, pourquoi pas nous? Na aloba wana botimelanga mposo oza nini avec Edouche Kabwiku, mona poto atongo fi moko pembe ya métis boye. Awa na Kini awa tosali marche santé, tokei na ofele, tokabe biloko na hôpital ya Bumbu wana. Baso babota babongo babima te wana, tobimisi bango, toleka. Edouche Kabwiku sali Magabi Makuta, merci beaucoup à toi, merci beaucoup à mon ami personnel, hein, mon ami personnel depuis France wana, babi Cédric Eyamba, c'est dans toko ya bébé. Merci beaucoup à toi, merci beaucoup à Christelle Mamou. Mutu moko alakanga mbongo na émission nyonso, sikoyo apesa te. Nabwaka baza nani yango, rappel ngo nakoma koma nango ezala nano mutu moko efa nasenga mbongo na émission. Ah, nga atika makambo noki te. Mutu moko obwaki Papi Nzola Meso, la promesse est une dette. Oza kate fadi nasala émission na chaîne oyo, naodéclare kaka mbongo nasenga yo. Balobaki osolaka bien, ofulaka bato na tuna, ekomi kosola mabe, omuta kale so mpe dopesa ya mela, nayebi te. Beta Facebook Gogan Suprême, muzala mpona solo nanga, akomona nga wana. Napia nimero nanga mpona lelo, ngape mpona lelo ya Papi Nzola Meso. Ozwa nimero oyo, obenganga ngo parce que topesi ye, tokóma te. Ye mpe apianga bamwa bamega o 5 $ ya mega, +243 85 018 13 50, +243 85 018 13 50. Sabe Miniki, mwana poto ya ntongo, la gere Achoma Gaspi Mbala, coup de chapeau. Ok, merci beaucoup Suprême Gogan. Comme Nasuka, hein, babi eko bana malamu sila toujours bien. Ba internaute na biso, merci na bino nyonso. Merci. Central Badawa. Babi Central Badawa. Yaza bongo awa, donc bakosala ba boulot na bango, basalaka toujours na bwaki yo di. Oui, merci beaucoup à toi, Suprême Gogan, à Papine Zolamis, Suprême Yeyo. Merci aussi à Rocard Miss, le mignon garçon, qui nous suivent depuis la Milouz. Merci Nayo, Babi Mokonzi à Milouz. Merci aussi à Zini Kumbi, merci à toi. Merci à vous tous. Gabi Panzo Mkusa Talo, merci à toi. Célé Dubois, merci à toi. Babi Célé Dubois Solo, la Kilo Makas. Napesi yo mbote. Babi bato basolaka kilo, faut pia bango mbote bongo. Merci à Francis, asolaka kilo, faut napia bino mbote, bato bosolaka kilo. Non, merci à toi Ferré, je te dis bonjour. Merci na bino nyonso, alinga bino vraiment ya trop. Merci à toi Golo Mayala, Golo Mayala, merci à vous. Merci na Pelco Mobimba. Babi Pelco Presse, groupe de journalistes. Babi, utilisez l'internet autrement. Utilisez l'internet autrement. Pas de polémique. Kofinga bato te, kocréer babuzz inutile te. Travaillons, travaillons vraiment et ça vraiment kitoko makasi. Merci à toi Hermax Tadi et également à Gola Mayel, je vous aime bien. Bisous, bisous, on se retrouve à la prochaine numéro de notre nouvelle émission sur CL News TV de Christelle Arose. À bientôt, bye bye.